Ebele mpe babanda mibali na ntango ya mpasi, bazwa bambongo, batika bango. Alobi na yo, soki otani mobali lokola nga, kima. Oh, na ndeni? Na olivre yo. Epa banani? Nalobi na yo boye, omoni libala, basi bozalaka na faute me mpenza te. Saka lokola nyoka atikelaka moninga charge, ese babengaki papa te. Alors somona mama nyoka ntango ye na bana makota akenda, babengaki ye wale te. Wale amesi nani mabe butu ta me ntango ne na mai ne ntango elika a oyo awuti obota si sika po mbango ne eki ekiti. Bandeko bobolingo, yokela nga eloko oyo. KLP Distribution Shelik Kulapa eye. Société KLP Distribution oyo ezali spécialisé na distribution ya baboisson alcoolique lokola whisky, champagne, vin mpe misusu. Bazali koteka baboisson non alcoolisé lokola coca, fanta. Oza mobimba. Ezwami awa na l'Île de France oyo bazali kosala distribution partout, mingi mpenza awa na l'Île de France. Livraison ti bisika nyonso kolinga, oyo na salle de fête, oyo na ndako, oyo na dépôt, bisika tout okolinga. Oza mobimba, benga bango na nimero oyo: 068 54 17 740. Société KLP Distribution Shelik Kulapa, yango nde fandisi masolo ya spécialité distribution ya boisson alcoolique mpe non alcoolisé. Eyokani. Nyama lokola koba azanga mabele, mobali ayeba ndenge mabele ya mwasi nange ekwe ekwe ye mpe poso maka makasi ateya yo. Pasa nakoba. Soki oza 1 tina 9, osaka ye na 0, obimi zoba. Po 0 ndenge aza na kota, akendaka te, afandaka nye. Soki 1 oke kwapi po esimba, fo benga ba 0 baya na nsima mpo bapesa chiffre ki kilo. O mobali ozani aza piaker, change mobali. Boya mobali na nga aza nde piaker, ma aza courage temps na ye na ekomi te na moke alakisaka ngai, elakisiki alingi nga. Bokabi mabala, civisme oyo eye ebongaka na Afriki te. Afriki na mikolo toza kaka na ntango ya kala. Fo tobonga, fo tozwa fimbu. Oh. Ondimanga te. Ela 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 ela, nanu ezala te, etikala mpe kozala te na Kinshasa. Société Dieu Existe etieli bino mobange na service ya bacourse nyonso oyo kolinga. Babengi service yango biso ntina porte. Ezali bamoto bozali komona, ezali na service ya bato tu oyo bazali na posa barendre bango service na bacourse nyonso. Tuna ngai nini? O ngai nazali na posa nakende supermarché me nazali na makasi te ya kokende. Benga bandeko ya Dieu Existe, bango bakosunga yo na mbongo na bango. Bakokende na supermarché, basombeli yo biloko tu ozali nango posa, kobanda na 0 ti na 100 $. Bango ntango bakoya, balakisi yo bafacture ya biloko na yo oyo osengaki mpe montant nyonso epesi. Ozongiseli bango mbongo na bango mpo na course basaleli yo, okofuta bango kaka 5 $ ya pamba. Ezala oza na posa otinda moto na wenze, benga kaka bango, bakorendre yo service, basombeli yo biloko nyonso na mbongo na bango. Ntango bakoya mpa na yo, ozongiseli bango mbongo na bango mpe opesi 5 $ ya course na yo. Ndeko na ngai mabuka na daya, tala service oyo ekomi koya ntina porte na yo. Ezala mpo na kokende kozwa perruque to plante na yo na salon de coiffure, benga bango, bakosalela course wana. Ntango bakoya, bapesi yo perruque na yo mpe opesi bango 5 $ ya pamba ya course na yo. Surtout mpo na bino oyo ezalaki ke so obimaki, obosani eloko mosusu na ndako, tshombo to nini, bango bazali wana, bakosunga yo soki obengi bango. Na baembouteillage ya Kisasa oyo, moto wewa ekokota partout mpe bakosala shosho, bazweli yo quelque soit distance. Sombele suka bisanga mpo na bandeko bazali na bato na bango, soit azali kobela, azali na hôpital to mpe azali na ndako, kasi esengeli bakende kolukelo bakisi. Benga bandeko ya Société Dieu Existe, bango bakosunga yo. Okomeli bango bakisi na yo, otindeli bango na mbongo na bango, basombeli yo bakisi. Après bayeli yo bafacture na bakisi na bango, ozongiseli bango mbongo et puis ofuti bango mbongo ya course na bango, 5 $ ya pamba, du jamais vu. Ozotuna nga soki bazali wapi? Société Dieu Existe ezwami na Cavali Center, na komi na Gombe, en face na Planète J, na boulevard, deuxième niveau. Oza mobimba. To mpe okoki kobenga bango na nimero ya telefone oyo: 089 00 0. 40 81. Na société Dieu existe, nyonso eza na sécurité. Kobanga na yo te, kasi ezali likambo ya kondima. Nyonso ekomi na réalité. Eyokani. Mboko eza na bamitalaka ngai nazangi kaka ya koloba. Loba ko pasta. Loba. RDC. Mboka makambo. Bakomisa bibembe lokumu koleka bato. Moyen, moyen. Tambola na nzala famille nyonso bakopimela yo. Kufa kaka omona nde bakobimisa mbongo. Ba mbongo ekobima. Nayebaki te, nayokaki te. Oyo alukaka mbongo nde soki aza piaka soki azoya kosenga mingi mingi alobaka defisa ngai na kozongisa pa yebike mbongo eza pa pasi na bano polele bolole so opesi ye 10 dollar akosepela soki aki akendaka liboso na bar awanganaka nanu ye moko kolo nzoto nasomba ata brosse te pepsoda te savon te azokende osenga savon moninga azosuka bilamba apakoye na motu lokola chapeau apapo po akende osukola bakende opanza akende opanza masanga na po na pokwa tala makambo. Bana kin, bana ya poto, bana mikili, yokela nga eloko oyo. Soki olingi ovanda na ba conditions ya kitoko pe elengi, tala esika ya kovanda yango oyo. Flat Hotel Jolie Kabelo CPI. Awa soki oye, eza likambo te kende kosomba bakiti to nini te, nyonso ezali. C'est-à-dire que awa okoya kaka na bilamba ya pamba, okokuta tout ezali. Cuisine, salle de bain, chambre jolie kitoko, bambetu ya nyekese nyekese, salon ya VIP, toilette. Awa kutu koloba te po ata mikate ekwei okolia ngo jolie kitoko, microbe ezali distrait. Courant 24 heures sur 24, minda pelelele. Soki courant ekei, mobangi na groupe électrogène ezali wana, okosentir kutu te ke courant ekendaki. Awa makambo ya kokende koluka mai na ba cantine eza te. Mai pepele ya nyama ezali kobima neti kaka awa nde izini ya Regie des eaux ezali. Po soki mai kaka ekei, bazali na reservation ya mobange nango awa mbala moko ekomi kobima joli kitoko, bokosentir kutu te ke mai awa ekangami. Awa bazali meme na bar na bango oyo bato ya libanda bakotaka te. Flat Hotel Jolie Kabelo CPI ezwami na avenue Bula numero 115 quartier Adula na commune ya Bandalungwa, référence Église Mangembo. Na Flat Hotel Jolie Kabelo CPI nyonso pepele neti kaka na film. Bino mpe basi bolingaka besikolo ya boloka ba biso. Oh. Bolingaka bongo. Kama tobi, mami tomoni nga te. Yaka fanda, pesa bede. Oyebi nga nazalaka chômeur ko nginde eza horoscope mokabeli nga nzo nzoto. Seke yako zwa te mianyo ya nyongo. My God, nazwi entelo. Entelo. Bokomisa misu kaka na TV, seke bakonome ye. Bokonoma me nazwi miyo. Bana 6 ka bakomba français. Romaric, Baudouin, Hubert, oyeba. Lokolo bimo tiaka basi misato litoi bolobaka français loboya ba cop sino te bakomona nga. Boseka nga. Eh. Oyo arenyaka pa kino mela na bar fa teka fer anda. Bango yoyo. Nayebi te nateya bino nini. Moyen. Bomema bino moko makambo mama na bano clair kopesaka yo moko foti te ti okolongwa mpo boza mibale tozalaka yo moko. Erreur na nga te ekomeli nga bowololi nga nakoboya nga te mpo bapesanga nga nakosala tu nde napesa nga sikoyo raison oyo ekopesa nga sikoyo valeur mpo mona nga ki kilo. Papson Makungi, omoni Ken Mpiana aye yo olingi oya te. Bitumba toyelaki yango donc makambo ekende bien. Gideline Mokonzi. This is London. This is London City. Après confinement, réouverture, Yanganda Taba, chez Djonga de. Awa bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengeli koyeba ke chez Djonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala, adresse eza kaka se moko chez Djonga de week-end boza deja ya kosepela chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4 ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te oza kolia oza komela oza kobina pe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na baartiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya deux fois te na bakunga ya kosakana te et puis chaque dimanche sombele suka ya bisanga nde bokozwa les grands chanteurs Emile alias de Mingongo ye nde moto akolanda kopalola awa bokosentir betu ebau différence ye na Malolo. Oui frère, Babi Djonga. La Congolia. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya kin c'est Djonga chez Djonga. Soki olingi osala ba reservation obengi na ba numero oyo pe bakoservir yo joli kitoko chez Djonga de yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soin. Bonjour et bonsoir mesdames et messieurs, ça dépend l'heure et moment que vous êtes entre deux me suivre sur filmonaFilmonews.com. C'est toujours votre humble servante Natacha, le piment de la presse congolaise, femme noire, femme africaine. J'ai le plaisir de vous annoncer aujourd'hui mon invité spécial, c'est l'homme de Dieu, pasteur John Toli Apete. Tombeka quand même kosola par rapport à l'actualité nyonso ezoleka na réseaux sociaux. Mais avant que napesa pasteur John passage, na profiter napesa déjà mon boss Ken Pena Makizembe, bambote place azali, sans oublier Patience Makizembe, bambote sika azali, Gauthier Marco Ngimbi, mignon garçon napesi ye bambote, Whisky Ushiya Kizeng intelligent, bambote na yo massivement massive. En tout cas, conseille ko s'abonner sur Film na Fimbu News, ba les amis de Natacha, bo conseille ko s'abonner na page na ngai sous Natacha Safi le piment de la presse congolaise, bo conseille ko s'abonner. Alors mon réalisateur, ceux qui m'ont fungela déjà caméra, nazwaka déjà pasteur. Bonjour pasteur. Bonjour. Kala. Baboni na biso ba manquer yo trop, babi pasteur amonana te Natacha lokela biso ka pasta pasta. Balelako fort, koyebisa bango nini pasteur? Balelaka nga te, basepela nde na basepela. Kosepela mateya nalobaka basalela bapratique. Ah merci. Soki bapratique yango malamu ekozala kitoko. Vraiment elongi na biso kaka ke Nzambe fo kosepelaka na ye mingi. Donc Nzambe nde base. Ye nde makambo. Ntango Nzambe apesi biso privilège ya koya motu fo koprofitaka na ndenge Nzambe apesi yo pema. Très bien. Première pema eza numéro 1 oreconnaîtraka ye chaque jour. Ozwa ozwa te soki olamuki ntongo okumisaka Nzambe. Kokumisa Nzambe mpe ya bolole te kokanga maboko boya kobimisa nzoto na li na lipa. Andanga très bien. Naloba no clair. Oui. Oyebi ke comment mwana moke ya 6 ans bayokeli ye mawa te na elanga batindi ye na ntongo akende koluka vie na ye deja ebanda na classe. Mais yo mokolo na 30 okangi maboko ozobanga elanga eleki nalala ti 12 heures. Mwana ya 6 ans mama na ye alingi ye na makasi. Basacrifie na ntongo akende ye moko ti na école na école mpona koluka mayele ya vie na ye na ye moko. Très bien. Mais yo mokolo okangi maboko ozomona mwana moke baokele mawa te na yo na mwana babondela na nani? So ozo comprendre? Oui, non comprendre. Oyo napesa ba calcul ya cour bato bayebaka nini tongi toloba nani aza na faute yo moko kolo faute to satana to nzambe. Nayebi te soki ozo comprendre. Non comprendre pasteur ekota. Yango nazoloba boye. Omoni ti tozali awa. Oui. Kolengaka eloko moko okuti na mokili te. Très bien. Landanga bien. Na vie mwana kaka tozokutana nango eza normal. À moins que yo moko ozala makambo na yo moko oyebi oyo okutana nango. Vie eza pete eza pe kaka. Vie osambela to te eza na banzela mosusu okutana nango famille kozala témoin te mpasi komona yo yo moko. Nayebi te soki ozo comprendre. Non comprendre. Mpasi wana mingi bamitika mema bango ekomisa bango lokola babolole. Nini nangi naloba awa? Landanga maleme. Naolanda papa. Oyebi Calcul numéro 1. Soki omoni vie na yo hmm. bitumbeleka trop sa likambo oyeba ah. wana eloko moko nzambe atya oyo lobi ekopesa yo moko kolo nzoto raison ekoprofitamaka mpe mpo na bato bakozala pembeni babénéficie kosede te na makelele ya bato mutu na mutu ata asambeli to te ayebaka nzela nini azokende tadama makambo azokutana nango hmm. soki oza innocent obetala mpe famille est ce que famille toza bazalaka na état d'âme nini eya na bafamille mosusu balingaka te bana nyonso mibali babo babonga eya na famille mosusu mpe bana ba bana basi okoyeba ndenge nini a partir na ndenge ozokola na makambo papa na mama bakoloba mm. na modele ya bandeko bokutanaka na bango yokanga te oui nayoka papa eya na baekolo mosusu mm. so bayeka moto alingi avoyage poto fo basala tu babo baboma ye parce que oyebi oui nayebi eya na ekolo mosusu so okomi na mbongo moko lokola 500 dollars bamoni atake eba ebandi naloba no polele mm. eya na race ya basi misusu mm. oza naye na ndako soki oza piaka alingi yo makasi mm. soki okomi na mbongo motema ebandi obeta conseil ebandi koya bamama aboma libala mpo azwa place mana bakita tv na 400 dollar ya mikolo nayebi te soki ozo comprendre na comprendre pas oloba no makambo sérieux oui ezokota état d'âme ya mutu mm. eza ndenge mutu mutu amema na vie nakobima na miso bato natanga te naza bolole famille po pauvre mais na kati na ngai naza na makambo eza kilo koleka moto ata atanga très bien sikoyo yokanga très bien mm, eloko nini ebangisaka biso na vie eh. misu na biyokayoka na ndenge nini so pasta oh, nazo developpe mm. landanga mpenza bien naolanda misu eza makambo omoni ma eza yango te mm. biyokayoka modele bazowololela yo na age mais bango te moto basimbi makambo ebongisaka bato na vie nayebi te soso comprendre okokoma na age moko babi ye mpo na oyo mpenza esu esuki ntango balobi esuki oyoki bango obangi mpo balobeli 4 personnes hmm. eza batentative oyo nzambe atiaka na nzela bato lokola kokio na nzela kisi te atinda bato bawolola baloba likambo moko ebima lokola prophetie bongo bango be obeba très bien mateya moko mabe mais compliqué te ezokota yoka nga très bien naoyoka pasta soki oza faible oyoki bango ozwi ozindi okende komitika sikoyo na likambo mbangu mbangu mpo brile betape lokola nzambe azowumela nga moko na fo na force okwei na fo pona vi baforsaka kaka na nzela koluka mbongo mpo na koluka mbongo kotalaka age te soki okomi na niveau kobunga ndako te okokende kozonga landa mbongo me na mamuku makambo misusu tyela yango muta mutambu naoloba no polele kota pasta tala oyebi makambo naoloba mm. okondima nga te te nga na ndimaka yo yanga na bato mosusu babeba camarade nde abebisa ye lokola azwa mosala mpasi moko mm. basalaka na place moko bapesaki confiance na bato wana mm. nyonso bakoma koloba nefa yo ayoka ovandi na bango mpo balingi mosala baa na mposa mbongo mm. bazalaka mpe na boboto kopesa baninga misala basa basala mais na conseil bazalaka nango mpo na makambo ya vie baza baechec baechec très bien koopere na bango na mosala me na makambo etali makambo ya vie kokotisa bango te mm. ndimelaka bango mpo okosa lokola ozoka conseil na bango me na pembeni salela mosusu mosusu naoloba no polele namona moto na famille awutaki bia te mosala akebeba mosala etindi ayaka na mbongo me makambo na motuna ebe ebebi makambo naloba eza compliqué ya na kisasa ebele mm. nani ebebisi ye mingi na kisasa tokantaka soki moto azwi mbongo nyonso akoloba saki ezaka mala malamu lokola ngi angindi or angindi mpo na courage mais na sagesse akobatamisa bololo azanga mbongo aleki na maîtrise aleki ye nde na mbongo mpo aza coopérant mm. mais mpo na kopesa kimia na vie ayebi te okamwaka te ke bato ya mbongo mingi bakabaka te me babola bazanga mbongo me bazalaka boboto kokaba mi mingi siko fo tuna dona euti wapi boyeba ya mpe na babola misusu bakomi na mbongo baboyaka na bango mpe okaba eh? mobola mingi soki anyokwami azwi mbongo mm. apimelaka nde ekila bato oyo bapimela ye naloba no polele mm. po eza kozanga mosusu mama eh. omonake moto okokela ne ezaka ya kolia ya, ya, ya mbongo te mm. osona mpe ata 1000 francs eh. akosa ata kozwa bisaki nango ata makolo asala ti mais oboyi bazali yana moto mosusu oketali mpenza osanti ke solo na yo eza ya biloko mm, alambi napesi yo te po eza na kozanga mosusu oketala moto amoni ondire okomi envoutema na ye wana ekomelaka nga nga so naye kotala ntango obanda mapapa ti likolo seke makambo oyokaka na bible omoni yango ye yeyo envoutema mpenza yeyo en personne tozomona nga lokola mangba nje mangwa nze nde nini Blocage, la délivrance, on dirait pende akweyaka mingi ye ndala. Naoyebisa yo. Oui. Nga te so na temi otali nga okoboya. Oh. Faut kimisa elongi. Eh, nakotali deux fois te journée na nge kobe. Ekobeba. Mais lelo sunga no pe bango. Ndela mvutema nalekaka. Oyebi? Oleka pwani, ye mpo ozongisaka vengeance. Nakabelaka babola oyo baza ba innocent lokola ndenge mpe nazalaka ino innocent. Oyo basala makambo na volonté ya témoin nalingaka bango te. Oh. Aloba no pole soki nake lifelo nake lifelo. Bible elobi tolimbisa. Mama, kolo mokili alimbisa bato nyonso, ese kolimbisa Satana. Natuni yo. Boboto euti na ye, pourquoi kolimbisa Satana te? Pasteur John, olandaki afro pétage ya Pasteur Denis Lessie ndenge. Olingi odevese nga makambo malonga. Wana eza malonga te. Même bato bazongi basilika, nayebi bato balinga koyoka nga. Toza na kota bien, kokende wana ba distraction te. Wana ba distraction. Afro pétage. Ah, distraction mama, na bano polele. Ya distraction. Ba bakopesa ngo miso bayebi. Mokili ndenge eza mutu mutu asali likambo kosala. À part a okokebeta nzango, ekomi likambo na panzo sango libanda. Nzango na yo nakosi te oyo to nango besoin yango oyo mm. oyo nayebi soki elandanga mpenza awa nde place toza secret ya vieux batami wa wapi awa ozala musicien ozala na ozala zoba mateya yango oyo mm. mateya na nga mikolo eza makambo kotya nzambe na kati te kotya mpe sata te yo nanga lokola toya to juge makambo ndenge toza ba bato ebi te soki ozo comprendre mpo soki okoti sata ekoye makambo molimo omona sata wa tambola balabala yango esanfutema afandaka na komi nini moto kobela motu pa pamba tiango na kifunda yakawa lokola tomonanaka toluka so solution bateyi oyo yo bakoteyi yo boye mais bateya mpe banzembo mpe edifiaka bato awa eza nde challenge nateyaka na verité ngai nateyaka na facilité soki okoki te toza mpe ebele kufa osima nzela oke okende sakana nayebi te soki oza comprendre mateya na ngai ebondaka wana berceau te nakobondela oni nini kongo eza na mikakatano mm. kutu soki okei otiki biso na kimia mpo fufu ezonga ata mwa monene monene na kilelo nde esimba ntango ozalaki kaka ezalaki mi mingi bateya yoyo ntina koteya aleluya olelanga banzala okuta nango 4 jours non awa eza okoki te ke kende okoki oti otikali oyaki nde ndenge nini ndokabela yo na nani oyaki mpe lipasa te eh. yo oyaki mapasa okabela yo nani tala osekisi oyo eza mama na version yo koya mutu eleki bagara bitumba pema ya solo eh. Pays lokola Congo ezanga bitumba mais tozokonda koleka guerre. Mboka oyo tonti bato basekaka susu bato nyonso bilongi ya kolemba ondele bapine esilisili mipepe bamisusu basalela tai pasta kosikosi echangea moto azokosela ondele azobela kosikosi moto obenga na monoko ya mboka na biso lohombe oyo bakosikosi ondire motema okomona yango na monoko ya moto yango so akosoli mingi motema ekobi ekobima bakosikosi wana mokate mama mboka otika tomoni nini te esengo esila moyen mwana aza na desa mazodongola bato lokola baswanaka swanaka na bango ozomona mwana lopango anu fiato oyo lopango nini oyo naseki na tala mboka oyo kongo ekoforme bato mais formation mpe ezalaka bien mpo ekembisa motu na motu mama kokemba na kokemba eza na degre eza na kokemba mosusu osili ma eloba nde olela na olela te nga nalela mpe nalela nalela motu te nalela mpasi na nga mm. nayoki nzala te eswi ti na bi te naa mpe motu mpo nale nalela nzela nzela nazolela nga moko tala mboka etika kongo oyo mama mm. naye kondimaka soki onyokomi mingi na kongo soki okei lifelo kobanga te okopelaka ndeti awa oa deja bademi qu'entraînement ya lifelo ya solo aposo te ngai na mwa da lifelo awa oh. natalaki tata naboyanga mpo elongi echange likolo ya nzala nomona kwa nga tokomi miba mibale na vision alifelo mama nayebi bino ke pasi oyo ngai namona mm. soki lifelo koleka oyo ezaka lifelo pasi eza na congo mm. naloba no polele ya na bakambu so otali motu ozomona motu me aza wana te ozomona moto akomi na quartier moko alingi aleka bato bazoseli bato ya quartier oke wa quartier mosusu eh. ah, aza wana motu ekomi loin ebele bana kisasa naopesa conseil mm. nde tokomi boye na nafuti ndako te. Aa na nyongwa mwa wana mwa oso bakangi. Papa lupango mpe lokola ekenge atie wese fu fungola. Apo sumba mpo senga pa na ye. Mpo senga papa lupango fa tuna siko mbo mbongo. Siko ozokanga kosumba lokola zemi okosumbela wa wapi? Zemi ekomi atteint. Nde mposa kosumbela. C'est la vérité. Mokolo oki mposa kosumba na 9 heures akosumbela wapi? Ozotambola na nye lokola jeune bapesi na église. Tango kofungwa na poko. Bazali hein? Bazali pasteur. Tala. Naloba na makambo okondima ngai tala. Yokanga très bien. Naoyoka ekota. Omoni nde tozali awa soki okuta na kota alipa mama zwa kimia. Nzambe aza mayele moko du jamais vu. Akolekisa yo na mikakatano mpa bato ebimi bolole na abombi yo mpo na danger elingaki oya. Akoti yo na nzela moko bato bawololi nzoka prive yo mona malamu nango lobi. Ngai naleka na bakwata mosusu nakosela bato nzoka nde Nzambe abombanga mpo pia ngai sango nde totalaka na Bible. Abomba Joseph na badanger bawolola ye bakosela makambo nzoka bazotindika ye ti place akokoma. Soki omoni nzela na yo eza pepele pepele eza na danger, kendaka na nzela ozokende babengani yo. Yango nde bombi lipamboli. Soki oforce nzela mosusu okomona ki kimia. Landaka mobali oyo yo na ye bolingo otaliki alliance eza te tobandi visi sika. Caprice na ye ndima mais soki makambo makasi lokola nga kima. Naloba no clair. Ebele mpe babanda mibali na ntango ya mpasi bazwa bambongo batika bango. Alobi na yo soki otali mobali lokola nga kima. Oh na ndeni? Na livre yo. Epa banani? Nalobi na yo boye. Omoni libala. Basi bozalaka na faute mais penza te. Très bien. Sur 100% mabala bato babebisa 80 mibala. Oui. Basi balataka bero bayebi mutu na makolo te. Wana Kotomboka okosi te. mwasi ebetaka mbunda mboka ma bayo Bayoki. Mais ntango alelaka alelaka moto alinga koyoka yango aza te. Mobali asaka mabe ebele ebele soki bayoki bakotelaka kaka ye. Nde omoni bere na bano nayebi te wana okosi te. Sikoyo soki oza mwasi moko ya neti periode oyo 2022 pasi eye ebele na difficulté ya pays na makambo ya famille. Sangisa ya bango tutiana ya mobali okobela estomac okokufa avant. Donc moi soki omoni ke mobali okanga eh papa namoni moyen eza te nsima nzela tokabwana. Soki okende na bana okende na bango soki nakende na bango nakende na bango. Saka lokola nyoka atikelaka moninga charge ese babengaki papa te. Et alors soki mona mama nyoka atamboye na bana makota akenda babengaki ye wale te. Wale amesi nani mabe butu ta mais ntango ne na mai ne ntango eleka ah oyo awuti obota si sika mpo mbango ne eki ekiti. Makambo naloba somo. Somo makasi. Okanga très bien. Nyama lokola koba asanga mabele mobali ayeba ndeni ke mabele ya mwasi na nge ekwe ekwe ye mpe poso maka makasi. Ateya yo yo. Pasa nakoba. Nayebisa yo. Boyeba makambo naloba. Nateyaka makambo ya mike mpo comprendre mbango. Tokomi na l'heure oyo boza biso nyonso tu soki olingi to réussir na Congo tokóma ba zéro. Donc nawela kozala zéro avant. Zéro abima pamba mpo soki okie ye moko bapiaki eloko te mpo aza zéro. Soki oza 1 tina 9 osakani na 0 obimi zoba. Po 0 ndenge aza na kota akendaka te afandaka nye. Soki 1 oke cop po esimba fo benga ba 0 baya na nsima po bapesa chiffre ki kilo. Sans 0 1 tina 9 baza pa pamba. Très bien. Nayebi te soko comprendre. Ezokota pasta. Naoyebi biso ba schéma clé. Tokomi na l'heure oyo mutu fo ezonga na temps. Très bien. Kotia difficulté na mutu te. Tia nde camouflage nini nga na kosala po kimia ya eya. Très bien. Longwa na mateya ya kobangisa. Conseil gratuit. Surtout ba pasteur Motei moko takosa yo oleki ya dadana. O mobali ozani aza piaker changer mobali boya. Mobali na nga aza nde piaker mais aza courageux. Temps na ye na ekomi te. Na moke alakisaka ngai elakisiki alingi nga. Nauti Paris nakokende Bruxelles namona bango tosolola masolo nakoma na Bundese balobi kende na tamtame na tametame yokofana na nyekese aneo neo tamtame aneo Dibidibidibidibi esra yo na nani yo lelelelelele tam tam yo na nani. Nous c'est la compétence et chez nous du luxe et de la présence. Wifi au bord, c'est la classe. Donc Kwenda Futuka, tu es à l'aise, pépère. Donc Tokos, mais surtout chez Tam Tam Voyage. Aneo, neo tam tame, aneo, kumba biso na nzela lola. Aneo, evandeli ya kwire. Aneo, wifi ya bord, mais na lola. Bato lokola biso bato tu Kalonji. Tant tozoya na Tam Tam Voyage, c'est la classe. Eh, ça c'est comme Wenge Big Family, Neo Tam Tam. Il y a pas deux, le seul. Comment bolingi tokoma na bamilio mibala mingi tokumisi baleka mpe na pasi ya na libala mama eza chance okutana mobali oyo abonga balombala mo paluli yo vrai mm. okoyeba te mokala kokufa bana bakobima libanda ebe ebele okutaki na camouflage ezali mpe kaka na camouflage très bien bateyaka bino ko mais soki obandi na mobali na mapapa okomele mbondo partout partout balinga baya te bato tu bazalaka batemoin mm. awuti na mobali na mapapa bokokota nini bana oyo baye baza ya ye te toyebi kolo ndako ye Mais mais pasta eza mpe na bamibali bamonaka soki akomi na mbongo mwasi oyo banyokwamani aza su mwasi ya niveau na ye te mwasi ya niveau na ye te nde ozanga temps temps fo ozalaka na temps ndenge nalobaka mwasi nanga fo ozalaka lokola chel naboyaka mwasi akolaka mbangu mm. naboya nga toboti bana 10 lataka mini euh. bima na robe otyaka confusion na quartier soki oleki bato babi te abota bana sisi te omoni de mm. bazala ye 4 ya ya na ye mpo mm. bamonaka koma ya kobota bana sisi me na robe oyo nalingaka basi ya bongo mm. nalingi toboti mibale misato tambola lokola ngula abungi na bana kwa kwa nakobengano mbango mwasi amitika te ah, soko mitiki daya d'abord un disqualifié nakobengana pa kutulere ekoka nalingaka boye te okomisi ndako lokola pédiatrie banya na kwa ndako na bapo etangama mangba ya nzela lokola bakifunda kasi nya kuku te oyo nini nalingaka ndako ya boye te eh. na bano polele hmm. nga ata toboti bana 100 hmm. yaka ndenge nalingaka yo tyaka rouge elève me babiloko wana nyonso esengaka mbongo pasta mbongo nini mbongo nini zazu na matete eza combien zazu eza 300 na linzanza soki emata 500 tiango na malembe mpo olongwa suki nyonso ebongo elamba tiango mwa mingi ningisa suki kardashian nabiso tala naoloba na makambo oyo soki oza mwasi ya tekniki okotimbela je estce bandumba moins cher bandumba moins cher bazwaka mibala ba 500 francs babatelamaka ndeni babimaka kitoko na bambongo ya mike napesa batemp yani na mibali misusu na ndako apesaka mwasi na ye mbongo oyebi ke elamba mwasi ya ndumba atombole eleki ya vide na kitoko na nzoto bateya yo nga nayebi makambo tu bilamba bandumba na tombole ezalaka moins cher mm. surtout bilamba ya petepete wana nayebi te soso comprendre nalingaka bor wana eh. epuis tanga te original oyo nalisa o ndenge nalingi mm. kokolaka te sino te miso okende libanda okomona kaka na libanda nakomaka bana 3 mm. soki olingi otikala moko titulaire sala makambo na oloba eh. soki na ye mwa camouflage mm. nazalaka te nakomi na ndako otalaka bana mingi koleka nga nakoyina bino era bana era bana e na nga nga mm. nga nde soki fo natalaka bana soki na ye naloba no polele eh, omoi naloba naoteya bino original mm. bokotia makambo ya libala na priere ange nini abala mpo botunemi mingi yo atuna bashema awa soki mobali aboyesa motifi benga nzambe baprie mpo abongisa makambo na moli na molimo me makambo etali awa eza ngai na yo mm. comportement nini mm. oyo ofishe mpo mobali amono mabe mm. kitoko na okotyango na kitalatala te tya kitoko mpe na komikitisa tambola na ekenge tosa mobali mbongo tokolakisa opesa yango raison keba mwasi oyo basimisi yo mbongo ebele mobali atuna oyo napesaki mama soki otangi mama mpo boya kolanda soki akomisi yo piaka 3 jours bando poite na quartier liboso mbongo asimbisaka yo pourquoi ntango opesaka mama osilisaka yango opanzaka sango te nzala na ye kaka 2 jours apamboli yo te bando oteka seka ndako na bavoisin basi wana basatala ebele hmm. mobali ntango azoyoka mpe bolingi okomata te kokita akotala bana te fasi manzela ke akende naloba no polele hmm. mobali mobimba soki aye oyambaka ye mabe ozomona ke non mama naopesa baconseil hmm, mikolo banda bozwi baandroid obala me lokola obala te heure nyonso na telefone me fufu ezozika bana kutu mama fufu ebeli abozana ah, noko na obete bino mbata mpo nini ota masolo mozosala na moto na android mm. ondire obalaki ye esimbaki te ondire nini ondire ozoluka nini biloko wana tu nao bana makambo ya mike bokozala na mobali babengo na telefone okeyamba pembeni mobali azokama akeyamba pembeni par rapport akwa ngai nde ekolo ye ata likambo ezalaki ya mabe te motema mobali ebebe tension emata lwambanda mpe pembeni bokabi mabala civisme oyo eye ebongaka na afriki te mm. afriki na mikolo toza toza kaka na ntango ya kala fo tobonga fo tozwa fimbu oh. ondima nga te oh, oh, oh. fimbu lisu ndeni fimbu congolais fo abonga fo fimbu facilité lokola eleki tala nde mboka ebebi ozoma te mboka ekoma na desordre mm. to reconnaître président kaka mpo aza président de la république mais na makambo totanga na cité ondire mboka eza na zamba moto moto asalaka loi selo calcul na ye moto moko ya carré prince abandi koswana mpe bakami etelemi mpe embouteillage ebimi moto akolonga na prince aza te loi ya kotelemisa bakami mpe mosusu baleka baboyi mokonzi mpenza azoleka amoni bana mike baokatisa bango andimi aleka pourkoi batelemisi nga na depute hmm. mais azobanga kongo na bano polele bolingi lokumu koleka civisme okoti vi na potopoto meme hmm. zamba ezangi élection me bapesaka nyamaki mokonzi yeyo osomona bamota na zamba. Nzambe ezanga tala, Nzambe ezanga élection. Mais mpe bake chef ye bayokaka ye soki alonge batie mosusu bakoyeba ngo eza susu chef pakasi ate ekomi chef kiku awa bano polele meme basoso na bino bokosomba na quartier basoso na bino na bavoisin bakosangana bayebake no na biso tu toa basoso association na biso chef ye yeyo oyo soki alobi makambo echange ya na soso mosusu azwaka basi ya basoso nyonso ya motema mabe motema mabe te leadership omona yango na misala te combien na misala oyo obala oke na alliance mais chef abimi na na yo yaki leadership mais na ndenge ya mabe mais wana basala deya lisumu mpo mwasi motu basimbaka te aloba no eza mokili ya masumu kotambwa na botosi ezalaka komema bible te. Il faut uta na yo moko na conscience. Ah na obima na okende te. Malamu na ngai natikala piaka me nazala na papa nazala na mama. Keba na mobali oyo soki aza piaka yela koma solo malamu ndelo alingi yo. Soki azwi 100 dollars alakisi yo 30 okosi yo tikali na koseka nzoka nde ake na 70 na bar. Aluki ndumba pembeni azwi ba camarade balangwe. Mabe mibali wana nde toboya. Mpo na futela mwana minerval azosengaka mbongo na bandeko na ye. Ondire bandeko nde batindaki atya ze zemi mibali yango baza tala ebele biso ebele na yo mpe na kati oh, zemi na nga moko nazosenga ya bakisi na nga mbongo me ya aza na charge ya bana yoko nde napesa ya na nga sango maladi ya akangamaki te soki akangami lisusu ondire mwana ye bayango poto mpe babaya biso kosengeleki bato ya poto misu bakabaka misu bakabaka te eza don na bango hmm. donc ti bato ya poto nyonso bakenda poto bakaba combien bana poto bakabaka na bano polele bata poto mosu akokabelo 100 dollar janvier mpo akabelo mosusu eza kwa kobota nzoko fo ezela mais kendo to na discussion ya poto nde bazalaka bango na bango ngai natindaka tro bandimaka ngai te movema tala mbongo atindeleka ata 300 dollar te eza 300 ya bani epuis soki atindi 100 ta ndenge atindaka bokabolo ndele bana mike babandi classe esika mm. yo ozwa 15 dollar eh, keye na ngai bapesa maa fifi 15 kobosana maa ndoi te na bumbu sino te na kopemelaka bino mm. azokabela bino mbambongo ndoye bana moko mike mike babandi fisika mm. me akenda poto bateka lupango mpo akende akomi na poto ayulikela bino mama abote akoma ndoki mpo akota na komina akuta na bato ya français mama abote ayete akomisi ye mama soki ayebisa akomokende ba bon marché na bagombeli ezomonana malamu na mi na misu bo babote na bakote batama batama wangana mpo akende kotala bango atalaka bato bamoni te nsima ke na koba na kobatama soki mama aboto ozopenza te na kobatama nzambe akofungola ndenge nini moyen lobela bango na pasta vraiment polele baza tala ebele soki boketali na flat bino bandeko ya solo boye ana bacamarade na ye ndenge akoyamba bino na changi amona bino bato pamba nde amoni te koloba ata ye moko amata bozonga boya nsima boloba lali soki alali balamusaka ye te ondire yo nani ministre kutu alamukaka ta makambo poto na mpe ya bibamba oh. yoko ti poto nyonso eza poto eh. bapoto yango anzu mpe eza poto mosusu aza na belgique na france na hollande na italie kende otala ye naloba te oh. mbali no ndeni naolobela nde makambo mm. kobanga moto ya mokili te pesa nde respect banga pema pourtant to bakabaka oui la majorité bato bakabaka mbongo bautaka poto mm. mais la plupart ya poto omoni bango bakabaka mpenza bien te po mosusu mpenza soki abeti calcul ya ndenge bamemai na poto akozongisa bazongisaka te moyen yo olamuki lokola balakisi bateki lopango mpo na yo basemi poto otelengani na visa atiki bato afandi bakongo misu bateki ba demi terrain yo te okomi kuna oyiluki ozwi bato okuti bango na poto oyebi bango te balinga mpe yo te lokola oye kuna anniversaire na bango kobomaka nzoto ndele bana na yo e makopini omemaka bana bato ayebi te olala timamanke bebe bango yayo bakola na bazokema mabunde mpe bango na nini bino okoyinisa ngai na te nakoyinisa te balingaka kaka bongo bayebi oyo oteya bien balingaka kaka bongo pasa tu m'as manqué bébé bébé bato na poto oyo bazali na makikidi na bakikulukulu otangi ayoka bango kele surtout so omoni kaka appel afrique ebandi kaka 15 plus 243 ondira amoni ngeli ngeleka pe pembeni yambelaka bamisu bakota répondre mama yango moni bazokufaka mingi ya solo pasa kisi mpe ezolanda bango te kanda kaka koboya koyamba baninga nzambe ape biso makambo na po na poto yamba bato loba clair mm. omoni mokili eh. biso moko nde tokomisa mabe sata amonela biso mm. ya kondima bible eloba ya solo so opesi ata karte ya komonela te eza vrai mm. conscience ya motu nde efundaka très bien soki mabe eleki mm. okoma lokola bato bayebi nzoka moto batya koka te mm. yo moko okomi na ekenge ekenge mm. pourquoi babola bazalaka na bango à l'aise akokende nzela butu azobanga te po conscience ezofundaki naa na rien okanga okanga te nga na nga mobola azalaka na. conscience tranquille. Mais moto ya mbongo azala toujours mal à l'aise. Yo moko moluki mbongo, yo moko moba mobangi. Obangeli nini? Koma na conscience système ya vie ya babola. Yango moni omoni toza un ngai nakotaka makambo ya bato te. De deux, obetelanga masolo ya petage awa. Eza mikumba na ye, ezala malamu na ya mabe, ye moto akoye akoyeba. Mosusu eza nakaki, mosusu oyo soki batikalaki banani na bao mikolo nakotikala jamais kotelema mpo natalaka actualité ya moninga. Yo oza na réseau tuna, oza chroniqueuse, journaliste, mais makambo wana etali nga te, na rien avoir. Conseil nini nakopesa na bango? Abebisa, abongisa, akutana, etali nga te. Soki olobi neti mosusu bazo banani oyo bakufi mikolo, balobi neti moko akufi mikolo, nani, papa Kwedi. Kwedi. Boni papa Kwedi, ntango akufi, pourquoi ntango azalaki ava kufa kombo na etombamaki te? Mais ntango akufi, botomboli kombo mpo botyola, boseka to bosala nini? Mutu lokola ye, théâtre monene asala na Congo, ti azokenda kokufa, boza kolekaleka na bambongo nana kabela ye. Mutu te. Congolais ba motema mabe. Na mama Nzita. Mama Nzita pa kufi. Akufi. Baomoni otangi na mama Nzita, siko bango tu bazalaki wana, nana kabela bango rien, mais mpo na kopeta makambo na bango na actualité, en tout cas moni ya Mawa, eh. Mama mboko, soki omoni oréussir ata na 100 francs, kumisa Nzambe. Mboko eza na bamitalaka ngai, nazangi kaka ya koloba. Loba kopasa, loba. RDC. Mboka makambo. Bakomisa bibembe lokumu koleka bato. Moyen, moyen. Tambola na nzala, famille nyonso bakopimela yo. Kufa kaka, omona nde bakobimisa mbongo. Bambongo ekobima. Nayebaki te, nayokaki te, eza ndenge nini azobengaka bino chaque jour mpo tuna lere nini bakotya na morgue, bakochange yango wapi? Mais ntango moto aza maladi, ni 100 francs. Eza te. Bayebi ke famille na ye bazokemba, bana balali nzala, rien. Et puis la plupart ya bato baboyaka kosala makambo kaka baoyo bato wana babombaka bango, babokola, nde baboyaka korembourser. Nazoyebi biso polele. Lelo mpe, pasta, eza mpe na bato mosusu bakoma oboya na bango kosunga motu. So asungi moto, amonaka bato wana bazongisela bango mabe. Sunga moto ya mosika, soki akei, akende kota, akei owede nde motu akende na famille. Ede motu moko, soki otali eloko asalaki nango, ajustifie te, kopia deux fois te. Bolole azalaka na valeur ya mbongo te. Bolole asengaka, asali batina mbongo. Oyo alukaka mbongo nde soki aza piaka, soki azoya kosenga mingi mingi, alobaka defisanga na kozongisa, pa yebike mbongo eza pa pasi. Na bano polele. Très bien. Bolole so opesi ye 10 dollar, akosepela. Soki aki, akendaka liboso na bar, awanganaka nanu ye moko: kolo nzoto, nasomba ata brosse te, pepsoda te, savon te. Azokende osenga savon, moninga azosuka bilamba, apakoye na motu lokola chapeau apapo, po akende osukola, bakende opanza, akende opanza masanga na po na pokwa. Tala makambo. Congolais siko moto aboye okotia na nzela, bato akobonga, bakotia ye na temps te. Ndomoni moto aboye, soki okonte na vie na famille, bosali perte apa. Ya pamba. Nde omoni RDC bofournir banani. Moyen. Mutu soki aza piaka, kondoloba makambo malamu, ondela alingi vi na ye. Moyen. Obunga bapiakere te. Soki aza piaka, azwaka fo na makanisi ya ngindi, na makanisi sa simba. Mais so azwi ata ya soki mike. Bandundu, ozwi kaka saki moko nini, oteki batricot, osombi saki moko masango oyo oteki, ekomi 3 saki. Obike soki okie su na janvier, ozongi na février, ekomi 4 saki. Obi soki okie su na juin, ozongi, ekokoma 13 saki. Abongi na makanisi sa simba mbo mbongo. Après akumisi nga fana sala voyage oyo, ondira koke. Akokende. Kabele 50 dollar, tuna ya kosilika moto ya liboso ke bana ozosaka na ngai oyo ke bambongo ngai nasimba. Baprojet nyonso na mai. Awangani projet numéro 1, akeba bar. Soki okumisi lokola manager te, masombelo biari. Eza te. Alingaka petit moko atiaki api lokola azopepula moto makala ebele. Ye mpenza kozala prêtre, petit nanga fani yala ye moko banekisanga pour rien. Oyo napanzi te, panzi te, bolole na bo na bolole, nayebi bango. Bino mpe basi bolingaka besikolo ya boloko babiso. Oh. Bolingaka bongo. Kama tobi mami tomoni nga te, yaka fanda pesa bede. Oyebi nga nazalaka chômeur, konginde eza horoscope, mokabeli nga nzo nzoto. Nzoto. Seke ya kozwa te mianyo. Ya nyongo. Arititititipia yokelanga eloko oyo, restaurant business class VIP Bruxelles, yeye restaurant business class VIP yeye oyo ezali na bacuisine spécialisé na ndenge ya mokie te, lokola cuisine spécialisée congolaise. mpe africaine. Awa soki okoti biloko tout ya mboka okoliango joli kitoko. O makayabu, kwanga, mbinzo, ndakala okoliango joli kitoko awa bilubu tout elambamaka awa. Bongo biloko ya kotumba lokola soso, ntaba, mbisi awa etumbamaka joli kitoko na niveau ya kosakana te olie oza mobimba. Na restaurant business class VIP na Bruxelles bazali mpe na mobange na salle oyo baorganizaka baaktivite ya ndenge na ndenge lokola basoiree, baanniversaire, mariage, conference mpe baaktivite mosusu ekoki kosalema awa. Ozotuna ngai soki ezali wapi? Restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo 39 boulevard Jubilé Bruxelles 1080 métro Riboucourt ligne 2 P6 tram 51 arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles yango nde nzambe ya babilubu oyo etali ba congolais mpe ba africain. C'est naturel, garde bandi na yo toujours. Placide Ebio, le patron de business class. Yaya. Ate original. Po ye na bana misusu bayebi te nzela bakei te. Ozomona mwana aza bebe azotimbelake mama akoboma nga. Moke moke mwana abeti maboko ye ngai nayela nini pa mama oyo. Okoyeba. Mwana vala azoningisa motu pourquoi osali eloko oyo. Mwana so atali ba voisin tu naza ata mwana mandoi. Mwana ti mwa banda oyebake mama oyo mabe. Rotation. Tala okweli mobala fo pour neti nga. So mobala wa mobala ba ventile mibalo ka ba biso. Nazala so na timbeli kolingi oboya ngai na bando betelo masolo akala ntango nasimbaka mbongo mpo ozwa ese. Esengo. Mais nzoko oza na nza na nzala. Ebi sene kenaka na bubo na panzaka pa tantine na bino. Oyeba mbongo mwana tika so 40 dollars wana pe. Ozoloba ondima ngo na basepela na mokate. Ozotya mai ya lobo tokosenga sinda pa ba voisin. Mais nazobetele masolo ya soso année passée. Botika na affection bolingo ema. Emata. Nayebi mibali oyo. Tala. Lobela bango pasa. Alobela nga moko na be mutu te. Nazoyebi biso en tout cas mboka mawa. Mawa pasta. Komo kosenga lipamboli pa nzambe na mwasi na bana nzambe apesa olingi bango te. Moyen. Komo kozalaka na vie ya mwasi na mobali oza na bango weleli kobala moto atindaki yo te. Mwana bato aza koleka leka olandi ye. Okokoma mpe préparé jamais obali ka po je pousse mais tina libala yo moko moto obali oye oyebi te. Baza tala ebele. Ebele. Abala tina bala ayeba te. Na mpoka ba camarade bamonaki abali ya mokili emona. Kogangelaka mwasi lokola chauffeur na volant. Mwana akoyi na capitale asimba ata biscuit adesa te ye moko. Mwana aza na Kisasa badoka ya manyoko. Moyen. Batokisa kwanga. Babalola mosaka. Moyen. Mwana moke aza na sisa oratangaka kaye mwana akoma chaque epoque ba sase nyonso baninga bakota nango eza kongolaka mpo yango nde epelisaka mo moto. Mwana azobomba sase na madusu ya mire ondira enquêteur. Naloba na makambo eza na cité. Eza bongo Omona mwana mosusu atele aza na 10 ateli ke lopango so alandi papa aza mobo Mobola. Nzoka nde papa azwaka mbongo alingi bar koleka nda Ndaku. Mwana papa akufi te asimi nzela alandi baninga bakomi kolokota ba manzanza nzela nzela po atekisaka ko tata male Malewa. Tala Ozomona niveau. mwana aza na 10 akoma mpe honneur. Ayaka soki atemi na ndako atali biloko balambi pondu te azo sentir ke papa abotanga aza pia Piaka. Mwana 10 atimeli papa piake. Naloba no polele. Soki ozangi ordre okozala zoba na vie. Oui. Zala bolole mais zala na ordre. Oh, très Ba bien. papa babota biso bazali na mbongo malonga na banki te. Te, oui. Ordre ba papa esala ndako ekoma kilo ndre ba milio ezaka na ndako. Très bien. Eloko ezangi génération oyo. Balingi makambo ya minene. Soki amoni bato kolobaka ebele mpo bapesa ye valeur. Moyen. Kende otala bato azobokolo nde akoti bango kasho esala likambo. Hey. Ozomona mwana kupa mwana azosakana kwa asimbi lokola judo ya poli. Moyen. Mwana azosakanaka loboko moko na pantalon. Mwana tricot ya mikolo balatisi azokota kokola nango likolo asombaki yango moins cher na 300. Mwana kokima kwea galere nyonso mwana aza na bapota na makolo. Otambolaka mingi elamba ya tricot eleki monene fo ekanga makolo mama. Tala. Nayebisa makambo oyoka nga te. Ondimela nga te. Siko technique nini oyo babataka bazalaki Technique nango? nini eza motema mutu na mutu. Ese makambo nazoloba eza mfutema Te. nde bokosaka nyonso nzambe asala nga delivrance. Nzambe na nga priele nga ndako na nga ekoti mangwenze mangwenze te. Boyebi kopesa ordre te na vie bobimi banéant. Oyebi ke pasi ya papa na mama soki ezotia bana mal à l'aise, babimaka bazoba na vie, bokosela mfutema. Ya solo. Abano mwana pasi ya mayele ezaka classe te. Papa na mama bakotanga te. Bana mpe baotanga te mpo mbongo malonga eza te. Mais bolingo papa alingi mama na ndenge azalaka na posa bana bakola. Omona bana baosentir ke te papa solo ye. Bakobelaka jamais. Te bandolia mabe bato bazomona na mosika mais bango basakanaka mingi. Omona 3 bana fièvre eyaka te. Mpo nini? Bolinga papa na mepesi bango kilo na Très bien. Eloko na ezangi lelo. Abana makambo mike. Mabala yango moni mwasi soki ozolinga mobali. Chekaka eloko ya thermomètre batia na lipeka, température ekomi wa wapi? Soki te okende te. Ya solo. Okutana bato kwanga. Kolela. Abana polele. Siko to cheke ndeni pasteur. Mama mobali mobimba bali yo te. Yaka tofanda baninga babali. Yo abengisi yo ofele. Famille na bino mpe bazalaka soki atie yo zemi mpo abima na hôpital, famille ya yo mwasi nde babimisaka mwana na hôpital, babombaka soni na liba ya libala. Mobali ora yeba zoba mwana liboso babimisolo na famille ya mwasi, ya mibale famille ya mwasi, ya misato et puis ah mibala na bazali elekelaka nga bana ba chance ya mibala yango suka na chance mpe azofinga mwasi, afingi na baboti babota mwa mwasi bapesa yo ofe ofele fino kofungwama libala kisasa. Mama mwasi ata oyebi ke mama solo mwana soki aza na libala, soki azonyokwama ata alobi te, mama so soki atalika mwana oyebaki azokema na libala otalaka ah mwana okota aza danger eza nde aza na petit moko toza na ye awa. Otali petit wana makambo alobaka ya balo ndire moto aza intellectuel, atya mwana bato zemi ya mwasi baya kotikele mwasi tellement alesaka mwasi mabe, bato batali ti mwasi akokufa. Talaka famille babengana mwana mwasi mais batali mwana bango nde matama ezokoma ya mobali, matama ezokita lokola pine esili mopepe, ozosanti ke elongi ya mwana mwasi ekoma lokola ya mobali. Bango batali nsima mwasi bandosi lokola pine esili mopepe, abi mwana akokufa, babotoli mwana na bango. Siko mobali atikali calme, olobaka chance bapesi nga kimia. Mwasi mwana abeli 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 ayika mpa mobali abi te lukaka 10 dollar apamba bakisa mpo tosunga mwana kofinga komofinga mwasi jeune à 24 ans. Hey! Mtana bio moni beluka ngambo. Orofa ndo katolia mama tanga na mama ndenge ateka kobongisaka kwanga yo po kangaka rien. Te kwanga oyokela ngo soni. Yango nalobi sala ta makambo ya nini oteka galette eloko boye te. Oweleli kowela koyende libala. Ere mama et puis bakamaka bafi yango. Bafi ya bomoi na ndako azanga kolia te. Moyen. Tanke moto okendaka wenze oyibi nanu mbongo ya wenze. Après olambi okaboli. Lokuta mibali lokola babiso olinga ta en tout cas ozopesa nzoto na mobali aza na ni métier ni courageux. Moyen. Linga mobali ata aza courage apusaka ata moto na puye te mais d'abord un linga mobali alingi ono na vérité. Très bien. So mobali alingi ono na vérité akoza goigoi soki atie ozemi akoma mona idée akende kolukela olipa mpo ozwa ki kimia. Namona zemi mobali azalaka goigoi ntango atie zemi ba akomi courageux kope asalite nyonso maamona yango susu lofundu na ekiti mpo akomi na cha na charge. Soki nabimi te mwana kolia ra wapi yo te goi goi tout fait na kisasa lobela bango pasi ya biso bamesake masanga ya nyongo soki moto angindi abenge lokola boyi mpo bakende na barale yasombelake masanga yabetake masolo ya quartier ondire directeur ya quartier atongaka batutu likolo ya debute ya masanga aza tala ebele mais mokolo alobaka mpe français. Eh ba est-ce bango wana bato ba français. Mais bino balingaka nde bato ya français, bolingaka bacourage te. Naloba naloba en tout cas bafille ya Kisasa mobali moko akobenga alobi kaka 3 mois français akamwi kaka na manete. My God, nazwi entelo. Entelo. Bokomisa miso kaka na TV saki bakonome ye okonoma me nazwemi yo bana 6 ka bakomba français Romaric Baudouin Hubert oyeba oseki bachallange tala ana wibwe namemi ngambo te omemi ngambo nayebi biso bachema Congo bolinga mobali atanga vi nano lokola document te peti ngai na challenger ye yo te. Et puis bokoma fo olinga mobali fo tuna bacamarade, bacamarade bako biso aza lokola swaga akokende film ya baaméricain wana olingi yemba mbangu. Or bacourage baka lokola baneya bia lipapa moko eleka molai azota lipapa te, budget na poche triko ndenge elemba wana challenger na koleka pembeni nabe mapeka solo ta batambolaka mingi fa lumba mapesa bashema. Voilà frère mobali ataka kitalatala te, balongolaka ye mwa buto na bani na baninga yo mpo olongoli ye mpe alongoli yo kitata na bino nde so boku bokutani te bana mobali afandi mpo ataka kitalatala apiaka mwasi rien mbongo tokendaka na fond de teint. Mobali ozangi tata ya sifwa. Bolole yo. Bato bamelaka potopota mwana bango oyo. Ya mwana. Akosi alingaki ebeba, nzoka nde mokate ebe ebeti. Oyo kanyama lie mwana na ye nde ye. Oyo nayebi so talo seki. Oyo naseki tala. So oyoki nga ana ozela aleluya kende oka aleluya. L'église. Ah yaka tokende okoki te lo longwa. Nani ayaki na yo? Okoli ndenge nini? Hmm. Olekeli nzela ni? Nini? Babombi yo wa? Wapi? Yo. Eh. Hmm. Mama napesa conseil. Oui papa. Est ce que po okasola nye makasi fo mona kaka nye? Non non. Ata omoni te meso soki etindiki hmm, fe kimiso wa? Wana. Kima yo. Mboka ekomi lokola sola nye. Donc sikoyo soki tokimi tokende wapi pasi? Yaya kokima elakisi nini? Kima nde pasi kota na mosala. Tala nayebi te naloba nini omoni nga mm. eya na eloko na koteyaka bato te lokola linga yo linga mosala mm. nzambe deja asala biso linga ye numero 1 mm. okoki kosambela mabe ata osambelaka mingi soki olukaka te okomonaka makambo no mabe okotia kondima no likolo likolo bakokanga ozokosa kofuta te likolo ah, ngai okosambela mingi odefaka mofutaka te ofingisi nzambe moyen nzambe akomi ennemi na aloba na original nga soki okoperaka te esimbaka te mm. conseil gratuit mm. zala na métier mm. soki ozangi métier lokola nga tokeki porter toke bisuka mituka ona bano polele nga naki challenger tout fait et puis ye bango partout mosala malonga oyo epesaka mbongo mbangu misala yango eza en dehors ya classe ya solo babeta bale banginda no oui bayemba misiki banginda no banginda basala misala ki commerce banginda no banginda ah, bango ba boss na pesa ba schéma mm. oyo atie elongi na moi porter na bandaka la courage courage asala ba boutique ya minene tia koma lelo commerçant mm. vie faut oyeba oza très bien vie mabe na yo omipesi kilo osali mm. likambo mm. okabeli moko valeur sa bamona métier sa titre omipesi valeur tala makambo te na niveau na ngai lokola obima otyaka basi misato litoi bolobaka français loboya bacope sino te bakomona nga boseka nga eh. oyo arenyaka pake nomela na bar fo ateka fere nda bango oyo biso bachallenger yo nakomisa kisasa kwa nabunga na ngola oh. oyo bango oyebanga te mafua tomani nga na kimpuka na memi ya yo ni nini namemeli yo tamaka wapi na yo leka kuna yo mm. nakotaka malewa kote motema etuti ngai kolia ti njili so nakoti ose natalika mode alati bodi oya koteka te koluka nde liba libala na bi na bima so nakoti moso moyeka basani na mbele eh, bangisi biso na mbele mpo batya moke ntina okutana basani ya kopa mm. ndolie ah. akoti kaka epe moto akotekela ngo mpo aza mokolo mm. oyo akangi liputa longa lisukola mpo na miso bato so okangi liputa mabe soki oza na soni te andaka bato ya boye mm. sana malo yanga moko na poni ya kopala ava atyela nga na lumbi sola ndunda moninga atikaka kala mpo banika yango likolo likolo baklia baleki mingi mpo na moins moins cher baklia na nga nachaka mwani ochaka niyo biloko ya kilo eh, mpo ebiki ya mbongo moke tienga nsaka madesu ya combien ya 300 na badi ya 700 yo losani nalia loso perte naponaka masango ekuba wana mpenza soki fopa te tya masango ya 800 kondo ya 200 wani nakotyela napusa siko pemere te kotya kutu pondu te tyaka su supu bonganga nayebi fufu na kosango lokola bwa bwatu eh! tous les colis kokota mm. chargement aza mm. ekotaka 3 conteneur ya fufu bar poto banda nayebaki mpo umela fo lia mingi nakoma kodame mpo nabomba nzo nzoto yo mwana nga nabelaka kisi na esilaka so eleki makasi seke na tongoli dayo kenda na système ya bokoko nakende hôpital batie nga tonga o 20 dollar ya mai nayebi kozala na suba natonga na mai yo 20 dollar 20 dollar eza combien de budget yo docteur on dirait baye mosala te 20 dollar eloko aloba ata 2000 francs mpona mpe ata 1800 azongisa 200 nguba asanga 20 dollar bato bayebi vite yanga mona président lokobu yo nabeli wapi nabeli yo ngabushe na makolo nabushe na kofi yo nga nabeli mwa mwata moke oyo nga nabeli faux docteur nazoya ok nazoya soki azongisa mai nabima sima na nde batiaki tonga eh. kenda nango nabwaka na nzela yo avantira papa suka wapi me ngai oyo naza oto ngai na suka wapi nakenda wapi ngai omelaa nini na challenger nayebi so kovivre fo za teti mm. Komipesaka faute te ata oza na négatif. Okomilongolisa van. Ndimaka ke Nzambe asalanga na kokufa na age aponelanga fo nanuna. Très bien. Tambolaka na na mutu. Okutana na famille bato misala mabe lokola ozalaka na positif bakokoko te. Très bien. Kowumela na vie eza makanisi. Soki okoti zamba na espère kobanga komona nyoka valeur ekoka. Très bien. Okoti zamba na kobanga te koleka place danger eza sa balia mpo oleki na po na positif. Très bien. Ti ndenge eza. Nayebi te nateya bino nini. Moyen. Bomema bino moko makambo mama na bano claire kopesaka yo moko foti te ti okolongwa mpo boza mibale tozalaka yo moko erreur na nga te ekomeli nga bowololi nga nakoboya nga te mpo bapesanga nga nakosala tu nde napesa nga sikoyo raison oyo ekopesa nga sikoyo valeur mpo mona nga ki kilo. Très bien. Pasteur, erreur mosusu mpe ezalaka na bapasteur nde bateyaka mingi mingi. Barere bapasteur mingi eza na partir ya bino ndenge bokendelaka. Bokendelaka lola te. Soki okendaka mpo na lola okotala pasteur ka te. Bino bokendela nde kobonga mabala nayebi te na voyage nde bino bokenda église. Bokenda boluka cope. Cope eza na église te, cope eza na quartier. Kende cope na balabala, kende église sambela Nzambe natambolaki mabe sunga. Donc l'église tokendaka osengaka ba pardon. Pardon na koluka lola bomba yo. Okesenga Nzambe nini kobonga, kobonga eza na église, kobonga eza na balabala. Bongo so prier bapesi yo cope mbi kobatela te. Moyen. Ya Nzambe nini. Yango bato tu babala balata alliance nde bazwa kimia na mabala. Ta makambo. Mabala mingi alliance. Moyen, neti mabala Android. Ozomituna, eh oyo nini nasali nini awa? Vie zala na kimia na makambo moni eloko oyo olingi ata omoni mpasi okofunda yango te mpo olingaki. Mais soki olingaki eloko te omonaka kaka kobalaka mpo baninga batindi babala te avo bala te kaka mobali oyo nakende libala nalingi ye ya solo to nalandi mbongo fo mitunaka ese nalandi ye to mbongo eyebisanaka soki te tika okosala gaffe. Mais mobali olingi na vérité tokuti epiaka bawololi okotingama na ye na tai na tv mwasi moko abali mobali moko soki otali bazomeme 3 personnes mais mwasi mpe abali ye abali nani bolingo yango euti wapi ata ya Adamu na Eva baponaka nakosi te nalobi na ndenge mabe tokokende tala napesa babise yo. D'accord, pasteur, comme nous sommes presque à la nayebi fin. so nde baschéma mpo namona mabala mosusu mwasi amoni mobali na mbongo azosepela mobali apesi bango mbongo bazowelela so babokilo baye baliaka bamelaka mobali akotika na hôpital 4 jours ya diarrhée famille esangani réunion kosimbaka diarrhée oto kozwa libotu Botutu. Mobali na ye moko boboya diarrhée po Ta makambo. Oyo nya mokolo boye bongo botaki mbongo na alliance te bokima nini. Moyen. Nini. Sakana. Ah. Mboka oyo biso te bata profit omoni nga avana bala na kojojo ka camion ya kokoma mwanda oyo sakana. Pasteur, moi des personnes libanga po tokosaka En tout déjà. cas nalela bino tu fort oyo ayoki ayo Ayoki. Nalobi te mabala epanza na bino na tene na calcul soki oyebi ke zonga shika soki oza mpenza na kimia lia soki oza moto ya bibombabomba bien sa ekonzo avenir moli molili Molili. Oyo akomi na engagement asaka su makambo lokola célibataire Te. Très bien. Célibataire alia alia ata kobeta lisolo te ekufeli ye Ye moko. Mais soki oza mari ata obeti kara bana ntango bokobima na nzala ekofunda koza pia piaka Piaka. Bolole ye Yeyo. Nayebi biso schéma yamoni nga owolola 10 dollar batamisi foza kwanga challenger. Ya solo, hein. Nazanga réchaud, nazanga congélateur mais biloko esaka 4 jours. Oh, na ndenge. Kotuna ebatemeli wa Wapi? Sa ebeba. Challenger yoyo nayebi komotive namotivaka mbimbi suka. 4 jours biloko olia. Soupe soupe orekita me mataka chaque jour. Obakisaka mai. Ayaya mai. Mungwa. Osotya mungwa yo moko sa oyo chauffe awe ekokoka kaka trois mabanga te ezangi kaka moko zisu te ena boki ebele na basali ndama mai oningisi mingi alomi kaboleli akoli yango kobeta sife mpo mona yango apeti tala challenger alali awa yo mbimi na ngai na boyango moko mosusu nalambaka fufu ba etebi. Oh, osuka ndeni. Fufu etebi ye bakati na obwaka ngai nabwaka ekolo oyo etebi natali kaka ntina zika ya pondu nasopi na kati ya nzungu ya fufu na bali okomi lokola po potopoto pa ye nde boye boye nde nini natiki oseka yo timbelinga nzamba bar kota alali awa yo liyaya oseki tala nzamba pambo vraiment Eric Maza gumela yanga ndeko base apesi mbote na Pati Iluka sans oublier Pape Manuel Miluna apesi mpe mbote na ye moko. Seim officiel mikolo kitanga nzembo ebebaka soki okoti na youtube obeti okomona yango mobimba hmm. pesi mpe mbote na président Joël Simba président Joël Simba kolo parc Afrique e kolo kokata place oyo hmm. kokata napesi mbote na président Joël Simba kolo parc des princes oyo eza na Chikapa nakota inde 3 vraiment nzambe apambola na labino tout fort yo moko mpe natasha safi natasha wumela na monaki nsima bili tozalaki na euh, marco ngimbi marco ngimbi wumela na chaîne na biso fimbu na fimbu fimbu na fimbu bosabone massivement très bien na batutu bazalaki awa oyo toyela peta bachallenger mm. vraiment toyela bino tout fort numero na nga boyebi 084 75 18 112 vraiment nzambe apambola bandela pasta 084 084 75 18 112 Vraiment merci. Merci Marco Ngimi, mon réalisateur de l'X. Babi Mbinga Mobali, Mobali Kitoko. Merci aussi à Whisky Mouchia qui est intelligent. Babonné nyonso ya film, mon film, bon continuer ko s'abonner, bon partager aussi vidéo pour passer à Mama Lobara. Et ça makambo esalemela na nga na biso nyonso na kati ya ndako. En tout cas, napesi valita bambote ebele chez tout kipanda patron taxi bambote na place ezali merci macron on se retrouve après. Papson Makungi, omoni Ken Mpiana aye yo olingi oya te. Bitumba toyelaki yango donc makambo ekende bien. Ah bon Gideline Mokonzi. Ouais, ouais. Ah, ouais, ouais, This is London. This is London City.